Bandeko balandi, merci. Tobandi bongo lisolo na biso na histoire ya film oyo tozolobela batradition oyo evandi na bamboka ya bato moyindo, bazambe ya guerre oyo baza bazambe ya bitumba. Et c'est reparti na première saison, toujours avec Didier Parfait. Voilà, mosala kitoko mpe ndimama na film yango. Bandeko, ezalaka mokolo moko na mboka moko, ntango bazotambola na nzela, mama ayoki mpasi na libumu. Mwana mwasi abandi kosunga ye, abandi kotala mpasi ya kobota, asuki na nzela. Esengeli bawelela mbangu, mwasi aza na mpasi ya kobota. Mama moko azotambola, esalamaka bandeko, mpasi ya kobota ezwaka mpe na nzela. Landa mama, likambo nini? Ozoganga nini? Eza mwasi ya pachukuma, azwi mpasi ya kobota na nzela, yaka, yaka, ya kotala. Voilà, bakosunga kaka, baweleli mbangu, bakende kotala. Tala, babandi kosunga na mabota. Mwasi oyo nzoki ezalaka mokolo na ye mpenza esengelaki abota, eza normal. Mobali libanda mpe akozela. Voilà, mokolo mwasi akobota, masolo bandeko ebandi na kati ya mboka oyo. Bandeko, eske lisolo ya film ekobanda awa? Bo mama na biso abota na ye te. Voilà, bakomi kolanda na nsima mwana mwasi moke azalaki kosunga mpe mbala moko totala boye, mai kuna, ebale ebandi kokauka, mai ebandi kosila, ekomi zelo, mai ekauki, ebale ebungi. Banzambe mabele basiliki. Phénomène esalama mokolo yango, esika toyebaki ebale ekomi nzela ya kokauka. Bandeko, eza na makambo mosusu esalami awa nsima mboka oyo bayebi te ke banzambe batomboki. Mbala moko babandi kobanga, me mwana botama, basepela ti babimi na elongi ya mawa. Ei, tobebi na biso, ei, tobebi ye. O babeba mpo ya nini? Mbala moko babandi kolela. Me mabota nini elelisaka bana mboka? Tolanda yango. Yo monoko ya banzambe, nganga, oye kosala nini awa? Zonga na temple na yo. Me bino mpe lisusu, nayoki bino bolobi ke ebale kuna ekauki, mai esili nyonso. Elingi koloba nini? Na mokolo lelo kaka makambo esalami epai ya mokonzi. Landa masolo. Mokonzi Onowu aboyi kolanda biso ti awa na palais royal. Alobi eloko nyonso oyo esengeli ezala ya mirieke, ezala kaka bongo. Aza na sagesse, Onowu aza na raison, alobi bien, esengeli ezala bongo. Mokonzi, mongongo ya population ezali mongongo ya Nzambe. Bakoko bamema mirieke na mboka oyo, bamema ngambo. Bana mboka barejeter mirieke. Mirieke elongwa na mboka oyo, toboya yango. Yo nani oboya yango? Loba makambo mosusu na kondima, me wana te. Soki obandeli makambo oyo, oyebi te yo ozalaka nani, mpe oyebi te makambo okomi koloba. Makambo oyo ke bakomema yango boye te. Nalingi boyeba boye, na esika yo ozali en tant que nganga, monoko ya banzambe na mboka, esengeli te obebisa eloko nyonso bakonfia yo na banzambe. Mission na yo, sala yango. Ezali eloko to hérita na banzambe mpe na bakoko. Olingi oboya eloko oyo banzambe bapesa biso? Tala, monoko banzambe alobi malamu, nganga oyo aza na raison. Tokoki tokontinue te. Mpo ya nini? Papa, keba, keba, papa na ngai, yoka ngai. Eske oyebi mpo nini yo na mokuse na yo oyo okolaka te ti otikala boye? Parce que okanisaka jamais makambo eza raisonnable. Yango wana mpe buzoba na yo esukisa mokuse ndenge wana. Bakisaka liloba moko na monoko na yo, ozwa etumbu oyo ekolelisa yo. Bango baye na mokonzi, mwana mwasi asimbi nzete, alata pembe, azali nganga oyo ya banzambe ya mabele ya mboka. Bazotala sikoyo nani nganga oyo ya mwasi mpe ya mirieke. Awa na mboka bagumbamelaka nzambe ya mabota, déesse babengi mirieke. Oyo azoya aza molobeli ya la déesse ya bambota ya mboka. Banganga mibale eza normal. Nzoka mabota na mboka bagumbamelaka nzambe moko. Mwana mwasi oyo aye koreprésenter mabota ya mboka. Mokonzi, hey yo, Sa Majesté, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Mpe yo, mikolo na yo orégner na nkombo ya Mirieke eza ya moke mpe ya kotanga. Banzambe bazalaka wapi? Batali Mirieke abikisa mboka na maboko na ngai. Bozalaki wapi? Keba, nayebisi yo. Nzoka bapouvoir mibale eyokanaka te na mboka. Mokonzi, bakoko na yo basalaka alliance na Mirieke, mpe moko te akoki koboma yango tant que Mirieke aza kopesa mabota na kati na mboka oyo. Bokoki koboya ye te, sinon ekozala likama ya solo. Ekozala bongo ya solo. Nandimi soki banzambe oyo balingaka biso toservir bango, bango nde banzambe balongola Mirieke na mabele oyo. Eza responsabilité na bango. Jamais ekoki kosalema, jamais, parce que fondation ya makambo eza makasi. Mokonzi, ezala bongo. Na ndako oyo mwana abotami, mais bato bazolela. Ei, babandi kokanisa basala nini. Tala cukuma eloka kolekisa ntango eza te. Tokende epai ya Mirieke, ye moko ayebi nini na kosala, sinon bagarde bakoya awa, balongoli ye. Tala, nalobi toke kaka, tokei. Baza na tradition, bayebi ke mabota eza na bonzambe ya Mirieke. Oke wapi, papa? Zela, batela bana, naza koya. Nzoka nde Mirieke apekisa kobotama ya mapasa. Bazotosa tradition mpo basacrifier bamapasa selon ndenge bayebi. Tata oyo mpe na ndako oyo mwasi na ye aboti mapasa. Tata yango ye wana bazoloba: sala ke tradition etosama, pesa bana na la déesse ya Mirieke. Nzoka mwana mwasi azalaka mokolo mpe bana oyo babotamaka orjo. Mwana mwasi atali, amoni bagarde bake mpenza lokola baza na mission. Toyebi ndako oyo. Bakomi bana yango baza wapi? Nani azali awa? Mama longwa wana, esengeli bazwa bana oyo de force. Nzoka nde d'après bango na tradition, esengeli bazwa bana basacrifier na mai esika wapi déesse ya mabota azali kose manifester. Ye mpe sikoyo nganga ya mwasi oyo aza koreprésenter Mirieke asali cérémonie ndenge bamesana mpe ndenge bayebi. Bamapasa babungi, eza lokola nzambe ya mabota nde arécupérer bango. Boye nde basalaka. Bandeko, mboka yango ndenge cérémonie esili, mapasa abotamaka te na mboka mpe avanda wana. Eza tradition na banzambe na bango, déesse ya Mirieke. Voilà, bauti cérémonie. Oyo aza nganga ya Mirieke, nganga ya mabota, aza kokumisa. Boyeba, oyo akotosa akobika. Esengeli moto nyonso aboya te, mais ayoka oyo Mirieke asengi. Tala mboka sikoyo babandi koregretter. Hey, mawa. Mais paka oyo elingi koloba nini? Qu'est-ce que c'est? Oyo nyonso elingi koloba nini? Nayebi na nga te. Kaka banzambe bo baza na réponse. Sikoyo ti makambo ekosila mokolo nini? Bo banzambe yango bakoka kosauver biso mokolo nini? Tolelaka kaka bana mapasa. Ah, kaka banzambe bayebi ntango nini bango bakosala likambo oyo. Bino nyonso bozonga bandako, bozonga bandako, bozonga bandako. Mboka mpe balembi na bango. Ah, moto abota mapasa, bana bakufa, bazala sacrifiés. Mais ti wapi batradition ya boye ebomelaka biso kaka bana mapasa? Voilà, mboka mpe babandi koboya Mirieke. Bandeko, tradition eza nango normal mpo tobotama na mboka bato moyindo, mais misusu balela likolo ya tradition. Makila ezalaka sacrifié likolo ya tradition. Babebe baye lelo bakufa likolo ya tradition. Oh, likambo nini awa? Ah, bazambe ya mabele oyo, qu'est-ce qui se passe? Oyo toloba nini? Ekosuka mokolo nini makambo oyo? Eh? Azoloba na bino bato oyo, bino bampaka ya mboka, bino boza balobeli na biso, bosala eloko moko. Bamama bazolela, bamama balembi, eh? Bon, soki tozalaki na makoki ya kosala, tokosala kaka. Me tala kaka, toza banani biso kobato? Banzambe baza na molobeli na bango, ye wana eze wani Chukuma. Zala na motema makasi, banzambe bazotala. O oh, yo nganga, soki nani babengaka yo, longwa awa, bima awa, kende avant nasala yo mabe. Nalobi kende na yo, namono te na miso na ngai. Ozokende te, oboyi, eh? Longwa awa, longwa awa. Eh, eh, papa, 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 malembe, eh, Chukuma, kosilika te. Me bapaka likambo nini, makela nini ko? Tala, tomeki tobatela bana noa mapasa nyonso, tosali pamba. Siko tokosala nini? Totika. Oyebi makambo oyo toluka, tosala makasi toboya yango banda kala, mais non supporter. Okobota nobata bana mosusu. Voilà, bato bazolela, mboka ekomi koboya mpe tradition. Eske banzamba mabele bakolinga makambo oyo esalema ndenge population esengi? Tsukuma, sikoyo boyeke wapi? Ah, tika nga, nalembi na ngai, nakovivre te, hein? Mais osani na singa oyo, eh, boye te, boye te, pardon, nayebi na nga te. Sikoyo nakovivre mpo ya nini, eh? Vie na nga, ntina nango nini, eh? Bana olingi bana yango basacrifier bango ti lelo, bato balelaka kaka. Tsukuma, oyo elingi oloba nini? Tala, oyo eza solution mpe te. Après tout, mboka nyonso bazolela pasi toza nango. Mais yo oza nanu mwana moke, oza jeune, oza na avenir. Tala, ata bazoyeba pasi na ngai, eske banzambe yango bazoyeba pasi na nga? Bazotala kaka, bayebi oyo bakosala. Kokata bomoi na yo, kokufa eza mpe solution te. Oza nano jeune, nano bandi vie te. S'il te plaît, soki okanisa makambo oyo, kanisa sikoyo mwasi nano na nsima, mwasi oyo aza na pasi, a perdre bana na ye ya mapasa. Sikoyo otika ye susu na pasi oyo na liwa na yo, eh? Akolela yo ndenge nini? Alela bana, alela yo. Kosala basoni boye te, pardon, eh, pardon, eh? Kanisa nano mwasi na nsima. Nabondeli yo. Moto moko alingami diembika, alobi: "Naboyi mboka oyo, tradition ezobomela biso mapasa." Ah, baza ebele, eh, kaka ye te. Ezomona na misu ke bana mboka oyo baboyi imilieke, ça c'est vrai. Eza sikoyo biso bampaka tozwa makambo na maboko. Esengeli tozwa sikoyo décision makasi, mais tokende mbangu te mbala moko boye na baconclusion. Tozokata likambo ya bato te, oyo eza likambo ya banzambe, ekozala dangereux, nayebi. Bon, tala kaka mibale baza wa te, papa Nweke na Onowu. Bon, toyebi ke Onowu ayebi ngambo na ye te, aza awa to aza kuna, azoyeba na position te. Tomona papa Mweke, Ya lobela biso bongo, tobunda mpo na likambo oyo. Na bampaka bazwi décision te, bana mboka bakolelaka boye te. 2 mois plus tard, balingi bazwa décision mpo batika kobomaka mapasa selon la tradition. Ah. Mokolo yango totala boye, mama moko, voilà, ye mpe sûrement mpasi ya kobota. Makambo yango ebandaka boye, okoyoka nsima o aboti, balandeli boye mapasa embano mbala oyo te, toboyi yango. Azolela mpasi ya mabota, ameki ye, ameki mobali na ye. A bandeko, zemi yango oyo me likama. Bandeko, soki mapasa, mwana moko malamu, mwasi malamu, mobali malamu, mapasa. Mbano. Zela susu awa bandeko tolanda lisolo. Nini ekosalema na ndako ya Amechi? Awa mwasi pasi ya kobota ebandi. Ojugo, nake kotala moninga na ngai. Nayebi ke avant poko ekota nakoya. Sema avant nazonga awa mpe lukela ngai eloko ya kolia. Voilà. Mama akei atiki maloba na mwana. Esika toyebi ebale, esika bana mboka bakendaka kotoka mai mpe kosokola, b'amoureux mpe na mboka bazangi te. Rendez-vous na bango kaka mpe na nzela mai. Bango mpe eh. Bazobeta mwa ba tendresse na ndenge ya mboka. Mwa bolingo moko boye ekendaka nango mosika te. Elukaka nango mpe biloko ya grave te. Elukaka nango telefone te. Elukaka nango te elamba na fili te. Banani oyo bana mboka kaka. Voilà bango wana mpe bazwi temps na bango. Voilà bango mpe na ndenge na bango bazo renier na bolingo na bango. Nani wana, nani wana, nani wana? Mabele eningani, mai ekopunja. Mai eza kopunja. Bamure bakati masolo. Mai ekauki lisusu bandeko, ekomi mabele kokauka. Mbanu. Eza sini. Seke likambo na mboka esalami contrairement na Nzambe oyo ya mabota Mirieke. Ah, oyebi mwana mwasi oyo azo representer Mirieke. Nani oyo alingi abebisa mobeko ya bazabe? Oh, Madayes, nazoka yo. Madayes, nazoka yo. Mbala oyo eza lisusu ngambo. La déesse ya mabota a se manifester na kanda, elingi koloba ke moto asali mbeba. Awa na mboka oyo bota mapasa babenga yango mbeba, ekomi lokola lisumu ya bana mboka. Yango wana mpe bana mboka bazo combattre tradition oyo ya mirieke. Mama, ah, yango vraiment tata azoloba banzambe ya mabele botiki kaka mirieke ezosalama ti lelo, tradition oyo ebomeli biso mapasa. Nini yango? Ondima te mama, moto moko aboti mapasa na mboka. Hey! Banzambe ya mabele oyo botiki biso. Moto aboti mapasa, mwasi yango toyebi ye. Nauti na ebale, mai ekauki, mai ekauki, moto aboti mapasa. 2 semaines na nsima, tozongi mikolo na nsima. Qu'est-ce qui s'était passé il y a 2 semaines? Tolanda. Na nzela mwana mwasi aza kotambola, ake na nzela na ye. Bato baboyi boni likolo ya tradition to perdre ba mapasa. Mama oyo azolela nini yango ko lobela ngai likambo nini ko mama? Nauti na ebale, nauti koluka mai, nzoka moto aboti mapasa na mboka ye. Hey! Voilà sango etambolaka kaka boye. Soki kaka mai eningani, seke moto moko aboti mapasa. Mwasi moko auti kobota mapasa, aza wapi? Il y a 2 semaines, mwasi moko na zemi akotambola. Mama moko pe na sango na ye akokima. Ah, mama Odwaku. Mama, likambo nini ko? Ozokima mbangu boye likambo? Eza mwasi moko na mboka aboti mapasa, eh? Moto aboti mapasa susu na mboka. Mama pe na zemi azobanga na tour na ye kozala nini mapasa. Abandi kobanga mbala moko akwei mikalikali. Chinelo, oh, boya kosuka ye. Nalobeli kaka sango ke mwasi moko na mboka aboti mapasa, ye pa aza na zemi akwei mbala moko. Et voilà bato bakoma kobanga. Voilà likolo ya tradition oyo misusu bakoma kobanga pe bakomi kokwea bevanui. Mapasa susu babotami ba se rappeler na mwa événement. To continuer histoire epai ya Igwe Ichie Egirigi. Bino vraiment botelemeli nga awa, bozoloba eloko te. Boya kovanda, nga na bino tosolola, nayoka bino. Me nganga, olobi nini? Yaka ko lobela bango. Baye tovandi, yango nabengisi bino. Mokonzi, avec beaucoup de respect, tokoya na kati te, tovanda, tika na yo. Yeba mokonzi, matoyi ya nzoko ata eleki minene, bafinga yango te, mpo ayokaka malamu. Soki likama eza koya, ayokaka. Masese mpe ezangi te. Oh, suka nango mokonzi atelemi, me monoko banzambe. Eloko eza important awa, oyo ngai nazozela sikoyo nayoka, mpe eloko ekosala nge esengo eza ke nasengaki bino boya bovanda na nga tosolola. Mais bon, malgré cela bokokaki koya mpe te lelo, mais namoni bino, merci. Naza na esengo deja ndenge boye borépondre ngai. Nalingi kaka naloba boye: eloko ekwei na mboka esalemi, mpe bana mboka bakomi kolela. Mokonzi soki azorégner, azangi population, akodiriger banani, hein? Nakozala ngai moko te na royaume mobimba. Yango wana na invitaki bino awa, boya, comme ça totala likambo oyo biso na bino. Eloko nini bana mboka balingi ngai nayeba, yango nalingi nayoka bino. Lokola bino boza pembeni na population, boya kolobela ngai nayoka sikoyo population basengi nini, posa na bango eza nini. Nalingi nayeba. Mokonzi, vérité na likambo oyo eza boye: bana mboka na biso balembi Nzambe oyo ya mabota mirieke. Mpe wana eza vérité nayebisa mokonzi. Soki otuni nga mokonzi, c'est le temps nga namoni, tala, tobengana mirieke, bango nyonso oyo bazokumisa ye babima. Ah, est ce que wana nde solution? Ah oui, eza solution. Ezala bongo, ezala bongo. Aha, olobi bien. Sikoyo nasepeli. Nzoka nde molobeli ya mirieke, la déesse ya mabota, atindaka mpe servante na ye areprésenter pouvoir ya mabota, aye mpe koloba. Voilà tradition oyo bana mboka baboyi. Mokonzi, mirieke alobi na ngai naye kotuna bino, bowanga na ye sikoyo na présence na ngai. Hey, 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 hey. Sikoyo balobaki ntango ye azalaki te, abeti liseke na likolo, bandeko, tremblement de terre, mabele ningani. Hey! Na bato kolela mbala moko. Bato baleli nini? O moto akufi. Nzoka nde mirieke abombi mpe banguya oyo ebetaka, asilikaka mpe bana mboka bazoboya ye. Mirieke nzambe yango mpe asiliki, moto akufi likolo ya makambo oyo. Wana eza bamenaces ya banzambe bango moko bapona. Eloko tozokamwa, nganga oyo ya pembe azoreprésenter pouvoir ya banzambe ya mabele, mais réaction moko te. Boloba sikoyo, boloba, mirieke azoyoka, mpo na nini bokangi monoko? Bon, zela toloba nanu. Bon, nabondeli bino sikoyo. Me kanisa te nde tolobaki ya mokonzi, yo nde bikisa biso. Mokonzi, lobaka eloko moko. Yoka baréaction. Mokonzi, loba bongo banzambe babunda mpo na biso. Me sikoyo basengi toloba. Bon, soki okoki koloba, lobaka mbala moko to mbala moko ko kaka ngai akomopesa maloba esika mosusu. Bazambe ya mabele oyo, ntango yango ekoki. Ntango ekoki, banzambe mpe baréagir, mpo toyebi na mboka bato moyindo bagumbamelaka banzambe ebele na mbala moko. Bopesa nga réponse, nayoka bino. Mais azobelela banzambe oyo bakufa oyo ndenge nini? Mpo balobaka na bango te. Mokonzi, loba, mokonzi. Ah, mais nga sikoyo nakoloba nini ko? Nalobaka mbala moko boye: nganga, yo nde nganga banzambe mabele. Yokanisi okobangisa mpe bato bakobanga, mais esengeli alandaka molongo ya bato nyonso babangi na ntango oyo. Natuni yo, mokonzi, ngai soki natie makolo na nga awa, oyebi ezalaka signe ya likambo nini? Lobela ngai. Moto moko aboti mapasa na mboka. Garde bazotosa kaka mur yeke na miso ya mokonzi, banguya ya kotelemela yango eza te. Ah. Nalembi, nalembi, bozoka ngai te. Bazambe ya bakoko mpe ya mabele oyo botiki ngai moko. Azoloba boye parce que banzambe yango bazoloba te, alors que na ngambo déesse ya mur yeke azokontinue koboma mapasa. Banzambe ya mabele baza na molobeli yeyo, mais jusque là pas de réaction. La servante mpe akei kolela na banzambe yango: boza to boza te? Bokufa to bozali na bomoi? Azobelela bakoko, banzambe, nazala molobeli ya banzambe, kasi balobaka te. Na kondima te, baloba ngai nayoka, olobela ngai. Toza na mboka, bilongi ya bana mboka kaka ya kolela. Nini ko nini lisusu? Na mileli. Ah, malembe, malembe te, ezela nanu. Loba, nini yango? Baloba te ke mwasi moko aboti mapasa awa. Keba, moto moko mpe atie moto na se. Nazo comprendre te sikoyo naloba nini. Ebandaka boye: mwana mwasi azalaki na zemi, azalaki na mpasi ya kobota, aboti. Garde baye, moto aresiste, mobali aboyi, bango mpe baresiste, bango mpe balobi tokozwa mapasa. Bagarde baye kozwa mapasa mpo na cérémonie, nzoka nde amenechi aresiste bango, ezalaka te. Ah, baleli Amechi, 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 okufi kaka boye. Bino bato bobomeli ngai mwana, bobomeli ngai ye mpo na nini? Nzoka mwasi azemi azali awa. Mbala moko mapasa bake na sacrifice ya banzambe. Mbala moko la servante ya mur yeke asali oyo esengeli. Tala bana ndenge bakendaka, mabele kaukaki, ezongi na bomoi, mabele ezongi mai. Baye na nsima kolela, résistance eluki moto akufa. Baye kotala makambo esalami ndenge nini. Ezalaki kaka ntango mobali na ngai agangaki awa, agangi mpe akwei, akufi mbala moko. Ah, makambo eza mawa mingi. Bon, tolongola ebembe, tokende kokunda. Bana mboka balembi, mais bazoluka nde oyo akobima mpenza Mandela na kati ya mboka, abima révolutionnaire mpo abongola lisolo ya mboka mpe bana mboka bazala libéré enfin na batradition oyo elie bamapasa. There is confusion and trouble in the land. There is commotion demanding Mibale na mbala moko, na mwasi na mobali babomaki. Ah, do baboyi moto aresiste, moins de résistance, bagarde babomi. Voilà, matanga eza kosila te. Voilà mboka bato moyindo na batradition na bango. Mama na biso mpe nzoka asimbi libumu kala te, nzoka ye mpe na zemi. Eh, nayebisa yo, Ebube akufi, Ebube akufi e. Nzoka sango etamboli, bato mpe bayambi masolo. Me basi nyonso azemi na nsima bakomi kobanga kobota mapasa. Ebube amibomi, abotaki mapasa, alingi te basakrifie bana, ye moko amibomi. Ebongo ngai awa, soki naboti mapasa, nga mpe nakosuka wapi, eh? Nga mpe nazemi oyo nabota mapasa, ekosukela nga wapi? Bamisusu babandi komilela. Oh, baleli, baleli. Igwe, bagarde na yo babomi bango, babomi bato mibale. Tala, oyo eza suite ya batradition toza nango. Non, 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 nayebi bagarde na nga baza bien discipliné, jamais bakoki kokende baboma moto pamba. Nayebi bango, nakoki kodefendre bango partout mpe na ntango nyonso. Ebuka Igwe, yo olobaki ozalaki wana boye, oza sûr? Yebisanga makambo nini esalami. Loba na bana mboka nini esalamaki. Mapaka bana mboka ya mboka na biso, bagarde basalaki lokola self défense. Amechi nde mobali attaquer bagarde, bagarde base défendre. Siko tozolobela nini awa? Boyebi mobeko te na mboka ndenge ezalaka. Bagarde bazalaki na fonction na bango, bazalaki na mission oyo natindaki bango. Mobali aboyi basala mission. Ebongo sikoyo yango basali ndenge kaka mobeko esengi basala. Amechi nde alingaki abomela nga bagarde na ngai. Bongo basala nini? Base défendre te, alors que bagarde bazalaki na kati ya mission oyo eyebani na kati ya mboka. Mokonzi, tozolobela bato mibale balali. Kanga monoko. Nalobi mpe nakobandela lisusu, boyebi te, boza ba ignorant, boyebi mobeko ya mboka te. Awi eza mawa mingi ete mwasi oyo akufi na ntango kaka bazowela na kati wana. Me tala sikoyo mobali na ye, résistance ememi ye wapi? Lelo akufi. Toza na choix te, tokende tokunda bango, point final. Mokonzi, c'est la voix de Dieu. Oui, eza bongo. Lelo bana mboka bazoloba mpe esengeli yoka bango. Biso bana mboka ya ICDNU toboyi, tolingi mokonzi ya sika, tolingi mokonzi oyo akoyoka kolela bana mboka, mokonzi oyo akolongola biso mai na miso. Toboyi mokonzi oyo azolelisa biso na ntango nyonso. Comment oses-tu? Olobi na ngai boye, yo mwa mpokwa lelo olobela ngai? Tala, nazoloba na yo, azokende mpe na bana mboka balembi koyoka mokonzi. Mais c'est quoi le problème? Mais bato bazoyoka nga te, c'est quoi ça? Danger and evil in the land. There is calamity. The land is boiling.